Ta suko na kati ya centre-ville ya Kinshasa. Outi entrée Sabena. Ozo kende hôtel de ville. Bota la bino moko. Boya ko lobote, bato bazolo ba trop, bozaka motema mabe konté ba dirigeant mboka. Mais bota la bino moko niveau ya nzela na centre-ville, je vous dis. Ça ce n'est pas Amasina Kingasani ou Malweka. Ça c'est le la ville de Nini commune ya Gombe au centre ville. Yoga bayuma ngoya ba Kongo ya ba Kinwa. Nga na soma makamana na kati ya ka na expliquer parce que mboka ya salité azolo ba Kinwa ko bete film. Do ba komo ko banga bango mo ka ta moni so data zo banga kaka. Ba Kinwa yoga ba Kinwa ba yuma. Na ba Kinwa bazana poto le yuma. Mo moya gang ye. Nani Kinwa gang yo. Ici, on va suivre.